Première kabiliste des Alarana. Première kabiliste la président Tshisekedi. Pandémie idéologie Kabila basolo la président Kabila bayokani na peso bo kontoko sala boya peuple en voté pour la bayokani babibe ko ba lona bango endimami esimbami. Première kabiliste des président de la République. Aka comme ministre à salle c'est fait. Mboko so mutamati comme général à salle c'est fait. Si on a pays ni. Ndo komi ga PDG la société c'est payé to bongi nga ba pesa ministère à budget ya mikolo si to so mama pango esili. Ndazo c'est là pour ba pesa ministère. Est-ce qu'il y a pas travailler to ayi pas iba. Biso déjà dans Congo awa depuis mois de mars au maladie wana il paraît kotaka ci le lot déjà à novembre to kota décembre nombre ya ba congolais ba kufi na malaria na typhoïde chiffre wana soki ba tchango il est na nombre ya bato ba kufi na Belgique na corona il est même na nombre ya bato ba kufi ata na France wana corona depuis mars ci le lot ba kufi na malaria na typhoïde alors c'est foutu la kusomi. Olala kola muka iba bosomi abayinde to komona yango likambo ya pasi ebanda kala tata pasi banda kala tolia boa tolia ba takuma telesi na mboko tolia bangenza masango eza biloko moko to beta rate ba mafuta yango mbe ba to na kati ya lipa biloko ebi na classe o to tanga la missioni ba laïque ba école armée eza ba école ezaki na kitoko te par rapport à l'école ba moi ba ndeko wana musu ba mupi ba ndo bongisa mo ba école ba ba eza ba école to tangi wana nous avons bande, ba briques, ba chasser, to ba ba kaina kata ba chasser donc pas ces bandits kala to kata arrêter ka passer aussi là depuis 1960 ba congolais sont pas ces bandits président Kabila président ni na leka na mboka ko ya bongisa sala bien la plupart ya ba président de Afrique ba kota ba pauvre ba bimara ba riche ba to sala pour l'intérêt mingi na ba riche. Merci mingi ndeko motuna ndeko mosusu lelo ndeko uti kolobelo ko moko awa alobi il faut que soit temps donc photo soit temps si religion ya baindo et se propager parce que c'est déjà propagé mais si tout soit moyen pour chasser l'impérialiste pour chasser la religion na bango mais si tout soit temps wana bozo monter que pas il y a moto moindo et zo comme de plus en plus pire que les cas et zo mata niveau ya koleka si tout c'est la kawana batanyo sur ya ko c'est la kawana ndeko nanga to retrouver ba solution mususu na éviter proposition ya numéro salani mboka oyo etika bakoko na biso tobatela yango bandeko mboka oyo etika bakoko ya Afrika mboka na biso oyo kunisa Afrika ekutana Bienvenue à votre chaîne Congo Vision TV. Moi c'est Clément Maladika, présentateur de l'émission Bosolo na YouTube. Bandeko Balandi, vous avez déjà habitué à kolanda émission Oyo ensemble na bino to meka kosala ba analyse. Émission Oyo c'est l'émission en caractère Oyo yambaka ba invité. Léona kozana réel plaisir ya koyambela bino des invités de marque Oyo ensemble avec bango to meka kosala ba analyse sur l'actualité. À qui déjà je vais dire moté ndeko mopanzi sango pe mbote na bandeko nyonso balanda biso bisika biye bazwami ekozala moi malamu mingi après kopesa mbote moi une petite présentation pour la bandeko bazolanda biso na bandako matondo mingi ndeko mopanzi sango na motuna kotuni biso toza ba jeune révolutionnaire na kata religion africain bato tozo lutter libération ya homme noir moni mutu munda zo kemba na mukili nde biso bilenge toza ki bongo temps ya voter ya bandeko ana kata mukili ya internet par rapport ya réalité ya mukili po eza lelo toza pe ba panzi sango na kati bongo ya message la libération ya baindo. Merci ndeko pe wa landi osa nde mona ndeko na biso. Merci na kopesa biso maloba to koloba matondo ndeko kopesa biso maloba komona biso tata makilitila moko ya moyimbi na kata religion africaine tozali komona kaka na kata kopanza sango na kati ya idéologie on ndeko bébé tozwa akadraka jeunesse ibeni tozwa sima na bango mpona kopanda sango. Merci d'emblée ndeko Kabea motuna na mepai na yo lelo tomoni biso nyonso actualité ezali appel ya président de la République au tozobenga consultation présidentielle aux salama na palais de la nation lelo tomoni afongoli ba porte ezala na parti o eza na opposition
ezala na ba religion ezala na batu nyonso abengisi bango afongoli ba porte. Mais chose grave tozomona batu mingi presque bazali déjà pour se présenter côté politique, côté religieux, tout le monde qui église catholique et se présenter. Mais jusque là, vous ne peut s'y positionner en côté. Est-ce que c'est parce que bozo banga bokanga na maloba na bino oyo ezwaki bino na ba période post-électorale o tout le monde qui tata kusu aleka ki na télévision aloba ki ke pouvoir oya et ozalaka na maboko ya Joseph Kabila. Mais tout le monde a une contradiction et comme président Tshisekedi. Peut-être il y a un autre qui sabino pour se présenter des pères qui maloba bokoloba lelo et quand bino lobby to bozala ba raison o ya bino moko privé o esengi ke bomi bimisate na union sacrée zali appel ya chef de l'état. Matono mingi ndeko mopanzi sango na motuna kitoko botuni biso eza mabete biso eza malamu bayindo basangana. Kasi kosangana bayindo fe bayindo bayeba tina nini bazali bongo kosangana. Na liga ete mokonza mboka atanga sali idéologie na ya robengisa ba leader politique ya mboka na biso même ba leader religieux ezaka rapona koluka solution ya kolongola peuple congolais na pasi. Kasi mokonza mboka soki otuni motuno lobi ete pourquoi biso vouvom tumonanité na obanza ete tout en tout ya bateau bazali pemé na chef de l'état bazali bateau bazana initié na spiritualité étrangère bazana ko kwa na ba formation ba rose quoi alors le message au fomokusu aina ngo lelo ezali message ya libération pour na koluka ete ko libérer peuple congolais peuple africain côté nyonso ya zali kozonsa bango na maboko ya fumukimbango ekoki pe kozala soki invitation libengisi ye na ndenge biso toyebeli mokonza bangonza na komikiti so azala nango na kolika ete akoboya te kokende koyanula na libengisi ya mokonza mboka yango wana yanolaki na etenda yango ya mwana. Merci mingi ndeko. Mais koloba ete bandeko misusu bazali na religion ya bapaya oyo tomesana kobenga mingi baza initié na ba science musu ezali ya bapaya. Est-ce que yango ekoki kozala raison oyo etindi bino peut-être bo s'abstenir parce que peut-être apport na bino ou participation na bino comme bino boza religion ya baindo ozomona tike tokolo bake bozo banga kokutana na ba religion ya bapaya na esika moko to présence na bino ndenge biso tozomonela lelo oyo ekope ko apporter quelque chose na place botikala peut-être maboko okanga kotala na musika ndeko okoko répondre ngai ko pesa biso maloba na maizole kana mboka na si matondo na mokutula kotuni biso ya papa mpusu ndenge bakete to fête nyonso surtout ata ndenge ozali ndenge za mokolo responsable bakenda par invitation na signe respect soki ndenge toyebeli mokonzi ya bangunza soki invitation ekomeli bango na bokebi nyonso to na respect oyo bango bazalaka nango aza bakonzi toyebi ke bakozanga te eliko bateke eza mpona kokangama na maloba soki invitation ekomeli bango bakokende mpo ezali lisanga ya bangunza bango bazali kolobela religion africaine. Contradiction ekozala te na maloba oyo bango baloba to nini mpo bango bakosaka te oyo bango balobaka nyonso ezalaka ya solo mpe etikalaka bongo. Mais place nyonso tu yoza mokolo oyo kokende yango kende yango na invitation soki okende yango na ndenge na yo moko ezalaka na dignité te vie ya bato bazali kokambama nano na milimo tozobake ya bapaya okoki koya mpe yo moko oye bakotuna yo oye na invitation nini nani abengi yo nini etindi yo awa na qualité na bango mpe na dignité na bango ekosala signe ya respect te po kende sika nyonso esengeli kokende yango na invitation mpo ezali libengisi ya mokonzi ya mboka nazali si bato nyonso bakokende ngo na bato kokende par invitation me baza kokende ngo teke na posa na bango. Merci. Merci mingi nazongi na ndeko Kabeya. Ndeko Kabeya lelo ndenge makambo ezokendele position nini religion ya baindo ekoki kozwa mpona avancement ya mboka lelo toloba et soutenir quand au pouvoir et soutenir quand oyo eza na opposition to il faut ezala neutre. Matondo mingi ndeko mopanzi sango na motuna botuni biso yambo nanu fe oyeba ete religieux eza nanu nini mpe biso religieux africain toza na posa ete nini bapoliticien oyo baza kokamba biso bapoliticien wana babima na bareligieux étranger mpo bazonga na kati ya religieux ya bokoko na bango mpo koto bakozwa mayele ya kotambusa mboka na bango malamu. Lelo mpona koyanula ete bakongole ebele oyo bavandi awa na Congo biso batya biso na eleki ya ete souffrance na biso eza président Kabila
Alors, njora nini yambo ye abotama yambo même président Musée, président Mobutu, président Kasavubu abotama peuple congolais bazalaki déjà na pasi. Nde na China wana lokola pasi wana ekobaki nde koto Fumuki Mbangu alukaki ete atindela biso molakisi aya koteya biso aya kolakisa biso nzela yambo ya motangisi nde koto siko bokonza bayindo ekosimpose pamba te même si o nyonso ezosalema na bapays ya Afrique eza na kaka bambri mabokonza bayindo ekoya kasi lokola ete idéologie ya motangisi eza nini ya kosangisa bayindo nyonso bazala eloko moko na babela Fumuki Mbangu ndo moni bilembo ekomona na ba aile politique bapoliticien bakoya mpe na idéologie wana ya kosangisa kasi bayebi bien ete nini soki lelo message ya Fumuki Mbangu ekoti kuna na koto président vandi directement message ya christianisme ya ba-impérialiste ekokima soki message ya ba-impérialiste ekimi loposo pembe lokola azalaka na posa ete moto mwindu atikala toujours na se makolo na ye akokima pe na mabele ya Congo pe mabele ya Afrique koto Fumuki Mbangu azwesika kasi mpona koyano na etende bande botine biso motuna ya Fumukusu alobaki ete président Kabila yende moto akongomela Fumukusu abemisi prophétie na ete mais a interprété prophétie Fumuki Mbangu alakaki prophétie Fumuki Mbangu alakaki ya 4e président akozwa mbongo ya ebele akozala moto kimia akotika mboka na kimia na eleko na ye moumba akozala te tomoni prophétie wana ekokisami koto moko te prophétie etengamaki prophétie ekokisami mpe prophétie eza na contribution te kasi soki tomoni président mosusu aye eza nini kolandela etumbu toza nango mokila molimo aza mpe po aza na bastratégie na ye ya koluka na kati ya batransition ndenge nini bakose protéger bokonzi ya bayindu ndomoni leko tokoti na esika iye tozali. Merci mingi ndeko. Motuna na ndeko mosusu lelo ndeko auti koloba eloko moko awa alobi il faut que soit temps donc faut soit temps si religion ya bayindo et se propager parce que c'est déjà propagé mais si tout soit moyen pour chasser l'impérialiste pour chasser la religion na bango mais si tout soit temps wana bozo monter que pas il y a moto moindo et zo koma de plus en plus pire que les cas et zo mata niveau ya koleka si tout c'est la kawana batanyo sur ya kosela kawana ndeko nanga to retrouver ba solution mususu na éviter proposition ya mini kozalani matondo ndeko na oliki a été même si bamindele bazaki na vio biso toza nango lelo étape biso toza nango lelo étape ya molakisi nzela ya motangisi et pas bamindele lekaki na étape ya Moïse oyo azalaki molakisi nzela na bango alakisi bango nzela ya Nzambe bakoko na bango kasi ntango bayambaki message wana babimi bazongi na mabele na bango bakutaki kaka vie eza na pasi banyokwamaki esalaki 300 ans po message ya Christ ezwa esika na mabele na bango kasi biso depuis Fumuki Mbangu atelema depuis Fumuki Mbangu azonga mokila molimo na tokokisi ata 50 ans te même pas 70 ans mais kasi solo ya Fumuki Mbangu ezomona depa ya bayindu kozwa tant to pe kozwa tant te ezodepane na bayindo lolenge kani bazoyambela sango yango bayindo ebele bayebi déjà ete mondela aza moto mabe tomona ngo na opération ya vaccin ya COVID-19 ntango mindele bayengi bameka vaccin na bango ya maladi ya COVID-19 na bapays africain bapays ebele ya Afrique etelemaki mpona koboya alors ti baafricain wana bazwa mokano ya koboya vaccin eza message ya nisonyanzila bayoki bayoki message ya molakisi apesi bango programme apesi bango technique nini bokoki kobunda ennemi na bino o azomyokola bino alors ennemi azomyokola biso eza mundele eza badirigeant na biso te badirigeant na biso pe baza même na kokoso ya kogérer biso malamu pamba te bango pe bazogérer bango kune pa ba européen yango wana ozomona bitumbu toza nango ozomona rambi koti entre koto tozomona président Kabila na président Kisekedi bazoyokana te bato na ye bazoyokana te ezali déjà ba plan o mindele si bapreparaki alors bango bakoki kolinga te indépendance politique oyo mokonzi Kabila otopesa biso ya kotika kiti ya bokonzi libre ezongi na maboka bacongolais bango bakolinga te baza na posa kiti wana ezala géré pa na bango comme ça badirige nyonso babanda kokamba Congo babimaka na likanisi na bango babimaka na posa na bango bango nde banomaka baministre bagénéral banomaka batutu lobi na poko na otala télévision noaki mpasi na motema basoda bauti na Israël baye koforme bakomanda na biso awa baye koforme bagénéraux na biso awa soki lelo Congo asengi bitumba na Israël tokobunda ndeni mpo bato baforme biso bango ozomona toza na problème ebele na Afrique même lelo président Kisekedi
aza na kokoso ya kokamba libre parce que mindele bazo serré asala divorce na partenaire na ye po apesaki bokonzi na maboko. Ekomaki na songi epai na yo pour répondre na même motu na tuni ndeko Kabeya. Ndeko Kabeya yebisi biso ete lelo ekosenga biso mwa temps po ete sango ya religion africaine emeka epanzana en fait epanzana na mokili mobimba. Oui, neto alo na Congo oyo tozo vivre yango. Est-ce que ti ezwaka temps ti epanzanaka bo mwa teke po pasi ya population congolaise et ça va continuer kaka. Est-ce que il était kozelaka jusqu'à ce que ekozwa temps nango ya ko régner na surface na biso bozo mo atre ekozwa biso temps pour na ona na motu na réponse ne kozala ni to no mopanisa o wana eza yangana yote obikisa bayindo tanga yaka na mokili fumu kimbango atika message clé moko bo itelemela biso nyonso wana alobaka soki bayindo to sosoli yete to yebi yete to tiene sika na yete Congo kolongwa na pasi te pe Afrique etika kolongwa na pasi te obuto zomona eza pasi ebale tokolia mokobi misala ya 1920 baki soki tozotosa mafumba tokolia mapeka na mboko tokolia makasa avocat tokotoki paipai kudaba tokisa to ba makasa msomo to mona na mapao to négligé tokolia yango to sambeli pe mingi te to umeli pe na Jésus yo ngasi kolala kola mokapasi yango esili mbala moko to so ko pusa na male fumu kimbango ya te bayindo teti lelo mokobi misala fumu kusu na terrain yo yebisanga ikaka nana mona bazomoleka lokola papa moko ba papa nazo beta ba masolo moko ya ekotika la ozalate osimbate mais soki otika la ozalate osimbate seke kongo pe ekotika la osimbate seke génération oyo ya ngai na yo tokokende seke bana na biso na sima nde bakotika kosala makambo mais comme ezali ntango elingi tata mokeli aza tchaku atika bana bombo te eleko na ye ezali foto mona bosomi kolala kolamuka eba bosomi ya bayindo tokomona yango likambo ya pasi ebanda kala tata pasi ebanda kala tolia boa tolia bata kuma telesi na mboko tolia bangenza masango eza biloko moko tobetaka te ba mafuta ya ngombe bazotia na kati ya lipa biloko ebyo na classe o totanga na missioni ba laïque ba école armée eza ba école ezaki na kitoko te par rapport école ba moi ba ndeko wana musu ba mupi ba dono bongisa moi ba école ba eza ba école totangi wana ndio za ba bante ka ba brique ba chasser to mema ba kaina kata ba chasser donc passe bandi kala to kata arrêter ka passe aussi là depuis 1960 ba congolais sont ba passe ba na président Kabila président ni na leka na mboka ko ya bongisa sala bien la plupart ya ba président de Afrique ba kota ba pauvre ba bimara ba riche ba to sala pour intérêt mingi ezali na ba poche na bango donc ba sala malewa mutu moko ta ici a servi peuple au président moko so a koti open 5 sur 5 mikuta attaque mindele ba to surveiller bango attaque ba to sala makanisa mindele attaque ba to ngaka ba servir mindele à 100% pour mindele ba tela bango liwe za lomba naturel ato servir mindele à 100% ato servir à 100% te to kufu ba Thomas Sankara bakenda ba mobutu ba banga ali ba salani bakenda donc ça on kena kufa na cause ili kambo te mobutu ba banga kufa na cause tanga teme discours ya ba tanga teme ba discours ya ba revoir l'authenticité to bia poti pena boy na boy amonika shoye na ba catholique abangi ya sundoli aboyaki akufa na acte maboya akufa na acte na likamba kimi Maroc lelo akufa esalani histoire zoki de la boyo président Kasafu président sommation à Kimi azonga na mayombe akenda ateka ntsamba na vélo président de la république histoire ekobeta mara ya Congo osomona donc pas ça ya kala un président de la république a mboka oyo alongi na pouvoir azongi na bamboka na ye président Kasafu bateka ntsamba pena na vélo akangi babilo ya ntsamba azoteka na ba village donc pasi ça to chafu mugimba on a place na yende on a pas kotika la osila te na balimbe. Merci beaucoup. Chers internautes, abonnez-vous massivement, abonnez-vous vraiment massivement sur Congo Vision TV. Abonnez-vous vraiment massivement. Abonnez-vous, suivez l'émission à tout moment. Suivez votre émission Bosolo na YouTube. Nakozonga na Ndeko Kabeya, Ndeko Maki auti koloba ete pasi wana ekozalaka kaka ekozalaka continuel. Mais ce qui tozongi mwana muna histoire, tokomona ete bana Israël, bah il a la même situation peut-être que Bisso, mais après un certain temps, passe la banque ici là qui parce que il a une durée boyé déterminée pour ici là, mais pas si à Congolais, à les réseaux qui plus les années passent, plus l'homme congolais a de plus en plus na passe. Les cassignes rosa na on a motuna wana. Matondo mopanzi sango,
na motuna malamu botuni biso pasi ya Congo ezokoba ingeta pasi ya Congo ezokoba pe pasi ya Congo ezalaka makasi kasi fe toyeba ete koto pasi ya Congo euti bana ya Israel bamiyebaki koto pasi bango eutaki nde basanganaki ini baluki libération devant ba égyptien na époque bakomprenaki ete soki totiki makambo oyo tozosalela ya bapaya tozongi na mamu na biso tokolunga na pasi kasi biso bayindo ifeno toyeba ete yambo mindele baya na kati ya mabele na biso tozalaka na pasi te tobanda vivre malamu po baancêtre na biso basalaka nyonso bazalaki nango posa basalaka makonga basalaka mabende basalaka banzungu basalaka bapau basalaka bakongo basalaka même pêche balambaka baliaka balataka bilamba bakambaka bazalaka pe na bakonzi ya bandenge nyonso baministre bazalaki nyonso pamba te bakutaki rwanzinga kuro azokamba mabele minene lokola mabele ya Congo na eta wana eli koloba tozalaki deya na bokonzi ya mayele lelo mundele aye abina biso oyo nyonso bakoko bandaki kosalela ezalaki bongo sagesse oyo babotamaki nango kasi bazangaki intelligence il paraît soi-disant bangonde bamemeli biso intelligence kasi so tobi totuna motuna mutu oyo azwi mabele alambi yango na moto tina niveau ya likolo tokomi bongo na forme ya liquide asaleli bende ezali œuvre ya intelligence ezali œuvre ya sagesse teme moto azosala kwanga eza œuvre ya intelligence eni koloba mundele nda ayaki kokabola sagesse na intelligence na biso ntango akaboli mayele ya mosuni na biso na mayele ya molimo na biso nde sikoyo koto pasi ekotaki pasi wana nde kote botaki bongo marché des esclaves noirs bateki biso na Zanzibar na tipo bateki biso lokola bibwele ti lelo pasi wana ezokoba tozwi indépendance kasi indépendance tozwaki esalaki na biso nini tokoma bongo libre tozala bongo liberté tose libéré na maboko bongo ya bamindele de réseau indépendance tozwaki kasi depuis 1960 lelo ba dirigeant nyonso bazali koya pona kolite libération ya ba Congolais le posope baza koboya aza koboma pe aza bongo kolongola aza bongo kodétruire bayeli biso système bayeli biso ya kokamba 5 ans après le kisi 5 ans osali bongo 10 ans osilisi bongo bokamba me mutu mosusu aye nakoliki ete ndeko nanga mopanzi sango mboka lokola Congo to Afrique ezali mboka ekufa kala ebele ya ngonga soki tokobi to raisonner ba 5 siècles et demi 520 quelques d'années depuis Congo esekufa eza impossible tozwa mokonzi moko aya a travailler na 5 ans abongisa Congo loba tozwa occasion mokonzi wana azala libre azala bongo na bokamba na ba impérialiste te bon c'est bon kasi soki mokonzi wana aza na maboko ya bamindele tobosana na biso kolongo ya pasi alors pasi na biso bayindo ekosila ntango nini ntango tokozonga na 1491 so tozonga na 1491 toke kotala tozalaka bien eloko esali tonyokama mpo nzinga kura azwaki batema andimi bapese kombo ya Jean premier andima koma chrétien alia comme une fuka mileki kwa mama Maria nde pe ememaki pasi seke mpo pasi esila tozongela bonzambe oyo ezalaka avant mindele ba baptiser nzinga kuvu nde tokende kuta bongo nzambe ya Kwatulendo oyo ezalaki bongo représenter na fumu wamba oyo bongo fumu kimbanga yaki ko représenter yango na 1921 koto le posopemi balingaki te nde koto mabe eye ezokoba ti lelo bato bazoloba non soki lelo mokonzi Kabila na Kisena mokonzi Kisekedi bakabwani Kongo komi bien yo kanisi penda ata Kabila kufiaza esu na bomo ete président Kisekedi comme majorité na assemblée na parlement akomi na ba gouverneur rebelle obule mundele akotikela président Kisekedi tapo ba Congolais ba vivre malamu na ndimité pamba te soki mutakomi kolia kitoko omela bien zo pema bien akolungwa mbala moko na pasi alors mundela wolinga te Congo to lia malamu to pe mabe to futa malamu to so ba salaire ya bien to so ba soins médicaux ya bien soki to komi ko sera bongo to kolula sous potote alors bango ba okauka biso to kotombama ba kolinga la crise kota parce que bazali ne ko kotisa poto le peuple congolais bango nyonso batangi bongo na programme mundele bazwi initiation ya mundele o mundele alakisi bango bongo uta na école maternelle et soki mutasalo mabe kindo singa nzambe pardon a olimbisa yo alakisi bango bongo alors yango zo mona bayindo bazoko kate ko comprendre ete
pasi na biso eza mundele sasala mabe sakionda tolimbisa ye no olimbiseli mundele koto nini ndeko na ngai yango toyandolaki bino bongo ete soki ndeko akoloba ete ingeta pasi bayinde ekozwa ngonga ndenge nini ekozwa ngonga pamba te bayindo baza conscient soki bayindo tomiyebi lelo fumuki mbango ata olobi pasi esili lokola bayindo balingi oyeba fumuki mbango te batie elikia na yesu batie elikia na mahome batie elikia na buda pasi ekokoba kaka pamba te tataki eliko na se ye nde moto alingi ezala bongo mpo soki tokoma vivre malamu nkombo ya yesu emati alors fe tonyokwamaka na kongo mpo tocomprendre libebo eye na kongo oyo matondo mingi nde toyanolaki na etende ya mibumbale. Merci beaucoup. Ndeko Maki, nalingi na yeba puisque toujours passé plus temps ya ko condamner l'impérialiste. Toujours passé plus temps ya ko lobela ko pesa faute na kan ya mundele. Mais toti komona biso nyonso awa. Appel ya chef de l'état tozo ngataneti na bandeli. Appel ya chef de l'état to moni yango abengisi mindele l'état, abengisi bandeko na ye bayindo. Mais kaka bino moko bayindo wana religion fufamu eza ko s'abstenir jusque là na appel ya chef de l'état. Okopesa so position na yo par rapport ya motuna wana. Atona ndeko na motuna tuninga na sepeli pe monte na seki lisusu ni. Na bisa kiyo mlemba libengi sezala kama beti. Balobaka mubengi sezala kazoba mais muntu ai andimaka azala kazoba te. Pourtant babengi yo zo kanisa kake. Aso bengi na ngani? Nzoka babengi yo oya tango kotana ndawa so tale wona bengela ko okuti eloko kolia osepeli. Est-ce que baye bazali ko ya place wana o déjà si baye pour ça na bango déjà ezani bato bazo katsaka bakende po bazo ba poste bakabola ba poste donc ko sangana ko ngeza ka po bakabola ka ba poste po na kolia ka ya bato bembaye Katumbi c'est travailler na mboka kozi Katumbi a travaillé na mboka na Katanga nde Katanga comme lokola poto efanda bien bato baza na Katanga baza na bomo ya bien bato baza na Katanga basenga batakisa sate to batakisa basenga batakatanga te donc ozomona makanisi ya peuple ekanisa kake soki nganda koti tobongi soki nganda za bo tobongi soki nganda za bo makambo esimi mbala moko te tata kobonga yaka na ndoto te lelo nde tofanda Congo boye idéologie oyo ya kosangana président Kabila asala ngoti azwa rebelle na ba est sangisa nyonso tout à travailler 4+1 na mboko to mona est possible sala matin na monde mutona ndima sala na yango bemba zalaka nani bemba zalaka rebelle metango ayaka na place ba proposer ya zala nani asimba ministère de défense aboya wake wela wapi na finance pona wela na finance po ba côté mbongo zo bimana de côté bomengo ezali basala bato na basala ba portani na mboka ole to sepela mais milimo o bango bakotela zambo bomisa bato bakenda batala bazonga makila ya bato esopana na mboko na to bénéficier na monte makila le 4 janvier tozo sangana ka pour l'intérêt ya kokabola gâteau nga babengaki ngai na posaki bakana ngai nga bona bakopesa nga poste nga bakopesa nga basala te ndio toza na Congo boya ya na bisa sur ça pour ça première kabiliste ezalaka nani première kabiliste ya président Tshisekedi pandimi idéologie ya Kabila basolo la président Kabila bayokani na peso bokonto kosala boya peuple en voté bona bayokani babibe ko ba lona bango endimami esimbami première kabiliste za président de la République ata population zo ganga nde baganga rien première kabiliste na mboka za président Tshisekedi pandimi idéologie ya Kabila pandimi travailler na Kabila pandimi kamana no surtout peuple totika boyengisa mutu na biso keso to lali lobi to la mugine ti mal moyo ko ya pa ezati ibengi sa président de la République attaque za mutu na kata mboka ezali malamu mais za la pona ba intérêt ya ba politicien te kaka mboka ko mutu ko ministre sali se feti mboka so mutu amatia ko général sali se feti so ngona na pays nini ndo ko minga ka PDG la société c'est ya to bongi nga ba pesa ministère ya budget ya mikolo si to so mama pango esili mutu zo sepela po ba pesa ministère. Est-ce qu'il y a pas travailler tout a pas iba? Il y a autour de bengi si eza mabete mais ezala na intérêt pour na bana ya mboka ezala pour intérêt ba payate et lukalika mama bete mais eluka bolango ya ba congolais. Matondo. Merci mingi ndeko Maki puisque l'actualité l'oblige tozala pe obligé ya kosala moi ko pencher un peu makanisi na biso na o etali coronavirus. Lelo tozomona yango selon bulletin boti ko annoncer biso tous en a 121 nouveaux cas contaminés, tu en as 104 na un décès na Kinshasa, tu en as 8 na Nord Kivu, P3 na Sud Kivu. Par rapport à l'analyse du coronavirus, est-ce que vous expliquez biso
gérance ya pandémie wana ndenge bandaki na mois de mars na tanyoso o ezui donc tokolobaki bilan wana eza positif to bilan ya gérance ya pandémie na mboka na biso eza négatif. Matondo ndeko mopanzisanga motuna botuni biso pona corona. Alors biso non nous na ba congolais bandeko na biso ba kinois bandeko na biso ba indo eloko zo sala pasi po ba congolais to za bandimi yango moni mondima ndima kana yanyoso ba betela ke lisolo andimi maladi wana covid-19 ezali maladi yaki unikima pona ba impérialiste bato ba onyoko na baloposo moindo race nyoso ezali contre ba indo bamonde ba responsable ya maladi wana ya maladi ya ba indo te kasi lokola ba dirigeant congolais bazali bato babimi na école ya mondele bazali formé na école ya mondele ndo moni mindele bayebisi bango malade eze pa na bino pe bondima bango pe bandemi oui sans bango batinda ta bato o baza bakoki kosala même ba recherche ya redécouvrir virus wana eza nini eloko te bandimi na bapareil ya banani na bapareil ya babindele biso déjà na Congo awa depuis mois de mars o maladi wana ipare kotaka Chile l'autre déjà à novembre, décembre, nombre ya ba Congolais ba kufi na malaria na typhoïde. Chiffre na ceux qui batchango il est qui na nombre ya batu ba kufi na Belgique na corona. Il est même na nombre ya batu ba kufi ata na France wa na corona. Depuis mars Chile lo batu ba kufi na malaria na typhoïde. Alors, ezali grave. Maladi oyo zo boma bino par jour et délai ya osakana te. Bopesa ngo mukongo boke na malade lukuta o ezoboma ta bino te o ezoboma na ngo bandeko na bino même pas o baza na poto te malade o ezobeta mindele po bango bazolingotika bayindo te bango baza na posa bazalaka likolo ya bayindo badomna kaka basia marana bomenga bayindo motema likundu lokola bayi mabela bayindo ata brique ebimisaka eloko ata nini ebimisaka eloko bango basepeli te ndomoni balingi siko baembriller bapoliticien africaine bacha bango na désordre ya ko raisonner ma ba covid-19 moi bango ba soit à ko travailler ezate raisonner kaka président Tshisekedi wa aza siko mokonzi biso mboka aza na 5 ans na 5 ans na ye déjà 2 ans mo ya consommer mais na 2 ans wana ba créer no désordre ni ba créer ba kotisi no rando na partenaire na directeur ya cabinet na ye Mbuta Kamere mutambriema kana Kamere akoti na boloko pas babano code ça désordre politique yina Kabila partenaire na batu bazo diaboliser désordre politique on les a banani bamindeli bambrier la désordre de l'équipe Covid-19 ou pas ba côté si mama Covid-19 azu même pas 2 ans pour tongata eloko na kata mboko ndenga ko mukonzi ba chantier tout banani ba PC retard ezali peuple congolais to za bamindeli batu bazo tia songi batu bazo diaboliser batu balingite bolango ya Congo bango baza ce qu'on a posa nini babete 4 ans ya ba désordre comme ça tant article na une année aleka na TV note peuple na travailler te pour bakanga kinga epa ya batakabila na travailler te ndoka mokonza mboka mutana signature ya nyoso na Congo ye mutazo nome ye ne mutu ya Congo na bangungi na banjenzi ye mutana kwa kanga ya sate mais ce ko bazo mbriende population congolaise biso to côté na désordre kasi lokola biso tozali bilenge ya boyebi bilenge toza na religion africain o tozo yo kama ya tina po eza occasion monene biso tozo vivre na eleko yo na eleko ya mobikisi azongi suna mokila mosingi toza na bango nde tokozwa mayele wana tokolenga te soki epana biso topesa ngo na bayindo banso bayindo bayeba position ya monguna na bango eza nani balongola likanisi banguna na bango eza badirigio balongwa na bokonzi banguna na bango eza badirigio bazokamba te banguna ya bayindo ezali bongo bakolo langue français bakolo langue anglais ba portugais ba espagnol ba allemand bango tout ba américain bango wana nde banguna ya bayindo balingi bayindo bonga te yango wana ndende kuna ngai par rapport ya lelo tokoloba ete soki mindele malade ye na poto soki kangamaki bakangaki ba frontière sous te batiaki ba couvre-feu sous te biso pe na Congo elingi salema te lokola ba dirigeant congolais ba moni ba maître kuna bakangi lokola ba maître bakangi so biso to kangi te ba bule biso to za ba teti tika biso pe to kanga poto sepelisa bango ndo moni ba ndo beta ba biloko ano 122 nouveau cas eza lokuta batala ngona machine nini bazo machine mindele bazo tester covid-19 na poto na wa des même machine oya awa ya biso do bimisa
preuve ya malaria na typhoïde. Ba biso go jongo sika au sentir ba fièvre, au sentir le rôle la grippe, au sentir ba kosu ba niza déjà ba indice ya malaria na ba fièvre biso déjà tombé la maladie wana ba kotisa biso kala. Le notala virus est dans le Sénégal. Virus mo ebimisu na Sénégal ezobimisa ba bon na banzoto ba mbele na tala mona TV no kisomo banani ba te virus wana ka bango ba mindele. Ba kotisa mona ndela ba vaccin ya COVID-19 pour na ko inviter tous ba vaccin ton ba congolais ba africain ba boyi nde moni lo la Sénégal ayambaki yango ya yambo ndo moni virus ebeti ba yindo to fongwama tozala misu ya kofongwama mundela za lukuta alingi bolamu na biso tete botika kokosela biso makambo ete pasi na biso eza mokonzi Kabila po mokonzi Kabila vi pouvoir akuti Kongo eza na pasi matondo mingi nde toyanona na etende ya. Merci beaucoup Ndeko Kabeya. Namoni bozokotisa mingi président honoraire dans par exemple Nabino, Joseph Kabila, nous avons à tout moment Kabila. Est-ce que ça parce que il est quand même tout le monde qui na l'époque na abenga Kimbuta Kusu ba travailler qui na yo moi azali pe kolobela ye na ndenge moko mo na loba to za na kati ya pouvoir. Bozoko tsaye mingi parce que tout na moni ba ki pe bino penate ya mo bozoko tsa mingi yete na makambo ya pouvoir actuel to eza ndenge nini ndeko makipe ça biso na éclaircissement na point wana. Papa Poussou va travailler à Kabila. Papa Poussou azali mokobi misala ya 1921. Ndenga lo ba bosembo kotika la tango so bosembo. Azatan wayaki ayela ba pouvoir bien surtout. À côté ya ba politique ou religieux tambola ngelo na politique. Ate ya religion, à côté ya politique, à côté ya science. Maintenant on a commis na ngambo ya politique, ndé ateki ba politicien congolais nyon surtout en général. Atalisi bango wa lo bana bango wana ba dote na période danaki biso ba yinde sengi to s'organiser biso na biso ba kondi Afrique botika kolanda mindele ezaleka pour l'intérêt ya président Kabila to pour ba intérêt ya ba président nyoso ya Afrique qui était pour les kola ba kipaki biso le ba kipe biso tant sous président Kabila ne le bazalaka batika la mona na pété na papa pour tant so ndima pété oui ba pété ezali secret o ya kati ya mitema ya bango moko mola kisinzela ba yinde. Toya ko lukate ko poussa le président de la République union surtout union surtout za ata yo ka batalote ata majorité te na majorité na opposition na bandeke binde ko Kabeya biso tout oza population na ye soko la dika vote fona comme majorité pour la sala boy on les a travaillé en Afrique on les a mama mindele biso population nyonso ndenge tozali boy na Congo mokona président honoraire na biso nyonso na opposant na bande ko fayu président na biso na moko na mito na Congo président Fachi Beton il est président ba Congo nyonso mais le kozani problème ezali mentalité au monde la kotisa na batu pour kamba bien faut ça la majorité faut ça la gouverneur belé faut ça la député belé pour l'intérêt ya nini pour l'intérêt ya population bien na intérêt moko italika pour na vivre ya ba konzi na kati Afrique ozomona ezali pour na kokipate ote bazo kipe biso te bona bote wana ezali kocheza moi ba conflit moko bozanga tina te natanga président Kabila tozala à l'aise natanga président Fachi pe tozali toujours à l'aise donc kimia na kati ya musala patondo Ndeko Kabeya tozonga na yo na sujet ya coronavirus oti koloba ete coronavirus eza maladie moko imaginaire eza maladie moko o mindele bae ba fabriquer yango justement pour na ko créer mutu na kati ya Afrique. Est-ce que tu rekoyeba comme maladie wana eza imaginaire mais tant nyonso o ekoti na mitu ya batu pe to kwa na yango effort nini bino ba yindo to bino ba religion fufamu bosalaki pour meka kolongola batu likanisi wana ke maladie wana eza vrai effort nini bino bosalaki na part na bino en fait matondo biso lolobaki ete coronavirus ezali maladie oyo bazobeta mindele kasi pa ba yindo maladie ana eza te biso to koki koloba te ke to sala makasi ya kolongola maladie wana awa yokimisa ngona mito ba yindo te biso to kosala ne makasi ya kotea ba yindo fumukimbango ba yindo baye ba koto pasi na bango ute yango nde bitumbu toza nango pamba te soki lelo ba yindo ata ba bi malade yango ipare zalaki esili soki esili nango ba yindo bako bakakozala pasi me mindele bakobika kasi tolite nanu eloko ya yambo ya kosala nini kozala libre ya na maboko ya moto akangi biso po esala biso na likanisi ya kokota
na esika ya koloba ete note le biso tosalaka makasi maladi moko ekoti ewuti wapi baimpérialiste bamettre sa frontière baespel nyonso banani bango nde basali baanalyse nango ya oyeba ete virus moko ekoti badelege mo soki mpe biso mpe fe totinda bato na biso biso mpe fe totinda mpe baingénieur na biso biso mpe fe totinda mpe batechnicien na biso biso mpe fe totinda mpe bamaintien na biso biso mpe fe totinda mpe bato na biso bakende mpe na baétats-unis bakende mpe na bafrance bakende mpe na babelgique bakende mpe koteste maladi wana nzoto ya bamindele bakende mpe kokotisa ngo na baministère ya santé na bango biso mpe toza bapareil na biso koma biso toyambi mambo na bango eza mambo ya lokuta wana eza embrayement baolinga baembrouye peuple congolais eza embrayement baolinga baembrouye badirige africain mpo bazala te na idée ya kobima na mboka bamindele mpo mokolo maladi anesi mpo mondele ndenge aza na kobetama kaka akobetama nde kaka ntina suka poski ya kokoma na esika Europe epanzani bango te bazindi mokili na bango mpe kufi histoire ya mondele esili na mokili pamba te eleko oyo tozali toyebisaki na mindele ete soki basengi bayindo pardon te na mabe oyo bango basala biso na mabe oyo bango bakondana mobikisi na biso sans ordre na biso basambisa ye inconscient population noire badroge bango bayeba te ntina nini basambisa mobikisi na biso elekela bongo ife badommage bayindo alors lokola bango bazotiaka na matoi mangonye bakobetama nde omoni maladi wana ye bango bamikumisaka ti baza na bagrand docteur baza na bonzamba solo baza na nyonso bamagie nyonso evandi mpa na bango na baangleterre wana balondres evandi mpa na bango na basuède na basuisse na états-unis mpo na nini bakokoza basolution ya covid-19 te pamba te oyo ebombami bamona yango te kasi moyindo lokola azali mayele ebandela bombami nde tokokoba kobeta mindele na maladi biso twana miduki te tokobana kobeta kaka bango bongo tata mokilo bandobeta bango ti bakokomprendre basala bayindo babe nde bayi alors twana tante toleka na bateve toloba na bayindo bomilengela bozala bien bose protéger mpona maladi ya covid-19 te wana message ya libération bayindo te tokoyebisani na bayindo ete pasi oyo nyonso bozomona ewutaki place oyo alors mpo tobonga tozonga na esika ngo so tozongi na esika ngo ndeko na ngai alokola ndenge oza wana nakopesa exemple moko papa bino akufi atiki ndo lupango ya kitoko siko lupango wana kitoko mikanda lupango yo kende nango moto moko abengisaki yo kende koprotege yango na bambalage mo ya bien kotoki oki obosana ngo ndakisa te na bakomine mosusu obosana ngo kuna bayeba botoli bino lupango alors esenga yo ozala na document alors mpona ozwa document okewa okozonga koto oyo obosanaki kanda na yo ya lupango ntango oke kozwa yango nde oke olakisa na justice bazongisela lupango alors biso tokoki koluka mpasi na biso esila na ndenge nini tokozonga na 1491 koto basignature esinyamaki zingankuv asigne devant baportugais tondimi tokomi bachrétien asigné abisi bango benda kobana lelo le 3 mai 1491 biso bayindo tokomi bachrétien alors moto akosambela mwamba tokoboma ye mokonzi asigné kosigné ya mokonzi libeba bayindo kote bandaki alors embrayement ya bavarse embrayement ya bamaladi embrayement ya banini eza babiloko tokotia na mitu te eza biloko oyo ezombuye nde bayindo biso toana na niveau ya C devant mondele na monde ya évasion alors biso fe towela no tobima po biso pe tokoma kosala baappareil oyo ekobanda osala toteste babokono eza na banzoto na biso. Merci mingi ndeko Kabeya. Avana koma pande koma kinde Kabeya na kozonga kana maloba na oti koloba ete bamindele bazana ba science na bango ya makasi mais coronavirus na mboka na bango ezosila te mais biso mope awa na RDC sûrement religion pesali religion na biso ya bayindo pesa awa mais comment est-ce que jusque là tokoka pe ko faire créer Ebola ti matondo mingi ya mona feto yebanana Ebola izana na mona biso te Ebola eza ba virus bango moko bazo créer baza bate batu moko mabe so exemple ndeko na ngai ba service ba benga ba mettre sa frontière bango bazala mingi koto ba guerre ça balati ba bilamba ba croix rouge bokena ba este bokena ba beni kuna bokena ba Équateur koto bitumba ezali bango baoyana koza ba cas grave bamema bango na ba avion baki osoigner bango ndio ba mettre sa frontière wana bazali ba bureau de ya ba impérialiste bien ba motorola na ba arme na ba se balati banzambala ba croix rouge zo boule ba mettre ndio ka rien mundela yebi bien te mabele ya Congo eza na bomengo partout
Côté on y a qui ne découvrir ma matière première, ne côté il y a qui coco l'État congolais virus ces armes. Ils sont mon virus et bimi là-bas Congo central. Depuis aux armes nous sommes mon virus mon Congo central. Pour aller dans la Ghana ba Équateur, le Ghana ba Est. Pour côté mon kili, ils ont vivre dans la Elwana. Le lopo au côté ma casse na monde d'information même bilo que zo pomboser ba avion na ba télévision ba iPhone ba nyonso ba plasma ba matière wana zo bima koto kuna ya on koto kuna population kuna ba otika koza kimia tete ki mundira na tonde invention te uzomona donc mambu ya Ebola eza etika la koza te kendo luka bat ba fana kana ba village côté Ebola eza la raté bazo ka quelques bateaux bazo bela na ba hôpital ba convaincre ba famille na bango boso ba mbongo ndeko na bino aza na Ebola baye micro na sa na mbetu wana mutazo lenga abaniko ndima wina zaki na Ebola ezalaka te na Afrique Ebola eza mamba lukuta ba virus ne mindele ba créer ka pona kwantufe na ba yindo baza teti devant bango ba yindo o bazali ko boya banko na bango nde ba yindo na ba beta ka bango siko ba biloko na ba kanaji nde ba biloko wana sala makala kasi mundele lokola ye avant d'ici Mozambique avant d'ici technologie avant d'ici science avant d'ici politique kasi le monde a corrigé Covid-19 côté mais bah il ne fait pas comprendre les films tata mokeli les films ya nzambe pourquoi malade dans les autres sauter ba noir biso so ba lobi malade dans les oya pour na bosoto ba tie ba se ba service yo sokola ba beaucoup na ba savon pour te la propre hein na Champs-Élysées ko lia na C ba tie lo bena biloko na Champs-Élysées no lia na C na boulevard na gare centrale yo ko lia na C bosoto eza kuna osakana te soki na piscine ba ototo ba oraisa tomaki na époque na bosoto ngungi toza na point mino ya salite soki balobi pona bosoto ife biso ba congolais to ba africain toza la bataille ya moto kufebele koleka mindele po mindele baza propre partout mindele na banda kuna bango baza propre na balabala propre na ba veli na ba quartier na ba ville na bango nyonso ba propre biso bosoto bandi esika mutu mwinda vandi elembo liboso bosoto kasi soki malade aneza ki fimu ya tata mokilité eza na ngaka maladie ye par rapport ya mon pépiment négatif et ko bande pa ba indu po ba indu ba bata yango ba bosoto ba misu ba lobi onote biso to vanda na moyi eza makasi rayon wana ya moyi ya mwezo sala ete microbe wana vanda na nzoto te bongo ba indu ba vanda na poto na malili kuna moyi eza te po ande zo ba ngote ba ngo maladie zo ba ngote nini pona kolakisa ete ezali kanda ya tata mokili pamba te biso pe to betamaka na Egypte tant on y a tout libéré bana Israël Pharaon aboyaki non ba hébreu ba égyptien baza déjà ba na biso to ko libérer bango te Moïse azongeli Yahweh Pharaon aza puissant non kokote le maliboso na été Moïse yawa lo bana Moïse nini yebisa na Pharaon so ka boy ko libérer bango bokone koya ba robetama tant to teki teti pour te mona ki to za danger tout le monde est virus c'est en Égypte et bon bah écoute on a moins Pharaon et bando boum ne koto Pharaon mon a noté comme ba conversation spirituelle to libérer bano ne to libérer ka bana Israël et dans dernier moment qu'il est tourné les lots mindele baza puissant bazo que la news bana mo pour ça monde invention fa ne pas na bango pour le moment alors tant les lots sikoyo fumukusu o azali sikoyo représentant ya ba yindo netendi ya molimo na mokila musuni akina ambassade ya Belgique ko signaler ba ambassadeur wana akina ba ambassade ya ba pays tu ya ba mindele ba Grande-Bretagne ba France ba Suède ko déposer ba dossier ba mikanda akina ba dirigeant free ko annoncer bango makambo ko salema na 2020 depuis 2017 annoncer na bango ayeli sinya mindele so boboy ko libérer ba noir boboy ba congolais ba sangana bango na bango boy ba ete boko betama alors ba mindele ba boyaki depuis 2017 le 20 ans 3 ans passés to kota 2020 2021 ya mwana ba kina kubetama na bango ekokoba kaka kasi ce qui président na biso président Tshisekedi na kate ya organisation na ya ba constitution zo sala wana aboyi kubi abengisi mindele te ba politicien congolais na ba politicien congolais ba yona ba noir na ba quelle sorte ba noir mais ba noir wana bazali ba mindele ndombe baza ba mindele na kati ba kombo ba nzoto nde ya poste changer soko landeli bango tuna ba André bazana ba Gelor ba Shadrach ba Rebecca baza ba mindele kutu bango tu bazana ba mindele na ba mindele ezala ba otu ba yewana ba mindele na ba mindele kasi lokola ete bango nyonso ba bimi na même école baza formé na école moko ba formé bango bongo ba kotika la koyeba pasa ba yindo te côté wuti pasa ba yindo
batu bayebi yango ezali bangunza oyo bazokamba baza kati ya religion africaine yango wana ozomona ete meme bato baza pembeni na mokonzi ya mboka bazomona note so toyebi to mekotika invitation epai ya numéro 1 ya religion africaine aya pembeni ya mokonzi biso kope na biso esili pour makambo koloba na mokonzi ya mboka soki azwi yango serie biso kope esili totinda bana na poto te tokoyiba esu mbongo te tokobonga esu te makambo ebebi biso bato oyo tozodefendre nanu christianisme kope kokufa tika tosala kana ekotu même na époque ya raisi combien de fois mokonzi akutani arate kokutana na raisi obato bazalaki pembeni ya raisi tellement baza bato bazopratique baloge étranger baolinga te libération ya bayini ekota kuna fumukimbanga kota kuna bokoko ekota kaka basala bokoko ya bamindele oyo ezonyokola bango moko na bayindo même bango babomba mbongo na poto bayindo bazosala na baonyokama na basite bayindo bazoteka bamai bamama ndunda bamama pilipili babomba mbongo na bango pa mundele basystème ba service ya Orange Money ba M-Pesa eza service ya bamindele mpona kocontrôler économie ya bayindo oyo bazana na baba bayindo ya pauvre alors bayindo bazana bambongo batie bango na babanki ya kolobino bapotise bomba mbongo na poto bacréer ba insécurité bacréer ba désordre boyokanaka te mpo kozala na souci te ya kobomba mbongo awa alors ndako oyo ezala nao na mbongo te eza ndako ya nzala pamba te na kata ndako fe mbongo ezala eza teke na kata ndako mwana aza na problème obimisi te foki osimbi so bimisi eloko oki osimbisa mwana mbongo nana mbongo me mbongo moto asimbelinga mbongo aza te simba nano eloko nde bapolitisien basalaka mbongo na bango babomba na poto soki alinga azwa eloko akipa mondele non te defisanga mbongo me mbongo nde moko baimposer avec intérêt yango wana biso religion africaine tokokoba koloba na bayindo bosolo ete ife bayeba ete na eleko tozali na eleko tozali bamakita nyonso ekosalema na mokili ya bayindu soki eza libanda ya bokoko libanda ya fumukimba makita wana ekotikala jamais kozala mpona avantage ya bayindu peuple nde bakokemba sentiment tribalisme toloba na bandeko na biso baboma yango tolongola sentiment tribalisme to biso nyonso tosangana totala nano oyo eza Congo totala nano lobiko ya Congo totala nano solution ya Congo pamba te Congo bakongolo baza lelo baoleka me Congo ekoleka te bana ya bana na biso baotikala bana na bakoleka me Congo ekoleka te biso lelo toza na ba 2020 awa na ba année 60 tozalaka te na ba année 70 tozalaka te me kasi bato bazalaki bato wana lelo baza te biso toza barepresentant na bango biso tozorepresente bacorps ya bakoko na biso bakata bamokingo alors bana oyo mpe bakoya après 50 ans après 100 ans ekozalaka ndenge moko parce que bakuta Congo eza na pasi nde tozoluka na eleko tosala makasi tobongisa avenir ya Congo ya lobi mpo génération future ya bayindo ezala su bayindo ya kofingaka baprésident te ezala bayindo ya kobombaka mbongo na mikili ya bapaya te ezala bayindo ya kotangaka français te ezala bayindo bakotanga na balangi na bango africaine oyo ekosala ete badeveloppe mabele na bango ya afrique nde matondo mingi maetolinga toyanola yango wana mipanzisango. Chers internautes, merci beaucoup. Comprenez que c'est l'ambiance du direct. Boti comme on l'a invité, n'a pas Zaya Komata. Mais aussi on a l'embêché que moi mouki. Nous tendons vers la fin de notre émission. Mais qu'est-ce que nous avons tout na Nekomaki? Nekomaki, expliquez-nous nous. Apport nini aux religion, vous voyez que vous avez na mambo ya politique. Donc une fois tout le bien était bon, tout le monde liba André, tout le monde liba Papi, tout le monde liba Eric na mambo ya politique. Toche ba maladika, toche ba kiangani, toche ba nembo malakati. Apport nini oyo vous avez visible na misu ya bato. Ntondo na ngambo ya politique ndenge tozali ko batanga nyonso. Et puis ça va vraiment ezali été eza ko le yexa bato libe ko pe misala. Soki ba homme politique ba poussane pa ya papa nkusu. Ba yoka ya ta 3 minutes. Ba yoka ya ta 2 minutes. Naza si politique na biso eko se retrouver makasi. Ba politicien na biso soki ba kolinga mayaya na yango. Boko na biso eko avancer makasi. Avec Fumukimbango. Mais ça va pousser na pembeni ye azali ba yoka oyaza na ngo 0 na kopusa na kama muke na makambo ya corona otu kotuna ndeko makambo ya corona wana awa na mboka oza mapasi balobaki mindele koreneza ya bango tochaki tembi biso nyonso lelo komola bakai ekomi komata kwa meza te bakai za komata
mais bakonzi Afrique ba ba ki ba on baza besoin de distraction parce que tant ba travailler ba retravailler baza concentrer na maladie wana pour ça binoter mundele nzoka na ba donner spirituel mundele 6 fois ka wana ba indi tozali ko kusanaka pembeni ya centenaire ya Fumukimbango. Alors attaquer bango bakotika kate ko nyokola ka ba peuple congolais to ba peuple africain na moment où baza na résidence surveillée balobi na bango bakeba bakozanga même inesika ya kopousser la vélo ekumbama c'est que danger zali tant besoin wela biso pe corona mati pour mezati bokanisa ka malamu tant besoin kokumisa maladie ba pa obino mo conscience na bino sala ke ezali to ezati kosa leka mais un jour histoire ya Congo ekobetama lelo toza komona bakonzi ya mabe kasafu bazalaki mabe Mobutu azalaki mabe Kingana azalaki mabe lelo ezali eleko ya président Fachi président Chilombo akoleka bolamu na ye ekolobama malamu mabe na ye pe kosala nini ekobetama mais ya malamu ezali ba peuple congolais to concentrer maladi wana te na monde baza kokanga ba jeune basuki batindi bango belanga batinda bango pene bilanga na esprit ya bien na motema ya solo basala bilanga pour tout le monde mboma ya bilanga peuple a se retrouver mais à la pona ben terrain mon côté na CC ya mabe et ko dala mo passe peuple congolais to lingana peuple congolais to za bon et ko za malamu o biso to za ki na mo poto ba soki ba politicien na biso ba posa pemé na fumu kusu ba koloka minga za na et ko za avantage pour la politique na biso na ngambo ya Congo malamu. Ndeko Kabea namoni tokomi vraiment na suka mais motuna moko ya suka epai na yo c'est que selon l'analyse na bino tokoloba ete ndenge président de la République asombaki avion un monde tomoni ba avion tiko yawa était sionné presque na mapata na biso asombi avion akende ko luka relation soki na Irak akebwe soki na France akebwe soki na États-Unis c'est que nyoso wana tokoloba eza pe na motu ya mingi te c'est que ya motu ya mingi eza ke il faut abenda na nanu pene ya religion o ya biso ba indo po évolution ezala po soki ya mote tomo lokola tozala ka na pasi o to ndenge ni matono ndeko mopanzi sango na motuna botune biso mokonzi mboka asombi ba avion de guerre tomoni eza malamu asombi mpona kolanisa ete toza na armée kasi nga na oki kaka pasi moke po asombi ba avion na ba étranger oyo bato balingaka te Congo bitumba esila ba avion wana biloko asombi wana ezaka po toboma na biso bayindo ti bana batekele ba américain ba français ba espagnol kota biso avion kuna na poto biso moko pe toko mosala nano biloko ya bitumba bana oyo baotanga na ista bana oyo baotanga kuna na ista bana ana role na bango nini baforme bayindo basala minduki tosala ba arme tosala ba avion de guerre tosala biloko alors po tokoma na niveau wana nde koto makambo ezaleli yango wana ezosenga ete mokonzi mboka aya na religion africaine kozwa message ya libération ya bayindo pamba te soki aye na religion africaine te kozwa message ya libération ya bayindo mindele bakotikala kopesa ye signe ya bolamu te mpona koluka libération ya bayindo ekozala kaka mpasi mpona biso mpona nga na kosenga kaka na badirigant congolais oyo bazolanda biso na mokili ya YouTube bato baolanda biso partout oyo baolanda biso mpe na Congo Avenir bato baolanda biso na RDC mambo na esa bango kaka ete bakoba kaka kopia confiance na bajeune oyo bana religion africaine pamba te eleko tozali eleko ya bosolo eseyaki ekopesa bwania na bayindo po toza na année 60 te oyo moto ya lumumba azalaki ye moko peuple bazalaki nsima na ye te na eleko biso tozali na nsima ya vérité mais tozala na nsima ya lokuta te. Nous sommes complètement à la fin de notre émission Bosolo na YouTube. Merci à vous tous. Oebolandi biso en tout cas na bokebi mingi. Prenez désormais l'habitude ya kolanda biso na Congo Vision TV. Derrière la caméra ezalaki ndeko Mwanampu Bilili assister na ndeko Nemboma. En tout cas matondo mingi na bandeko oyo balandi biso mais na kosenga pe na ba invité na nga ba meka kotelema totelemelongo que so seulement pour clôturer l'émission en beauté. Bandeko émission na bino esili moi bambote moi ba dédicace na bao baza kotala bino pe na bandako matondo mingi tosepeli biso topesaka mbote na bandeko ba encourageaka biso na YouTube na RDC makambo wana bongo tomoni bongo ndeko Jonathan Bambwa tomoni bongo ndeko Kapinga tomoni bongo topesi pe mbote na ndeko na biso Koko Bagenda ndeko Bagenda Kintiaka kuna na mabele ya Bumbu
tomoni pe lisusu topesa mbote na ndeko netishi mimbombo bazalaka na biso kasi mikolo basala musala koto mususu nde musala musuni esengeli topesi pe mbote na mufundishi malumo na nganga munene bato bazo traiter na bokoko pona obikisa baindo topesi pe mbote na zibiki akoma biala bayo bazana biso tozala pe toujours na bango ba mbote tona batutu o balanda biso na YouTube ba continuer olanda biso na RDC Marambo na Congo Vision tokopesa toujours bwanya pamba te leko ezale le kwa boyebi baindo fe baye bafumikimba batanga nsiku nde tokopesa pe ko profiter ko yisa na bana ipen baya mingi na avenir Kishasa pene ya école Pumbu Serge Fongama ki wana pona kotengisa nsiku yo fele Bega na kaina wana biki okuta bamufundishi bazana na bilenge bazana botenga nsiku bajena ipendi sava bomipesi bila na marambo tomoni bajena bumba botangi nsiku ebele bavuto ki tomoni bajena ebele koto sava twana posa mufepe wana tambola partout wala biso awa tozana système ya opération to ko isana no ipel po isa Sergio koto bakonzi bavandeli mingi esenga mayele ezala tozana posa bajena na bamonda ba liberté bajena bazona nsiku po ba comprendre monguna matondo mingi na bino bopesi biso tato soala bino na mokola lelo pe matondo na bandeko na biso baza kuna ne possibilité boko barara na musala fumukimba mpamba te ya onde lobi babaye. Merci beaucoup na pesi pe micro na ndeko Maki apesa mo bambote na bandeko pe bazolanda matondo mingi matondo na bandeko na biso nesto telemaki na ndeko pe kabeya o azwa idéologie o na kata RDC makambo kwani makocha masungi na ye mike pona kopanza sango pona koteya ba jeune eza masekite ya to vous abonner makasi na ba chaîne ko bandeko na ngai bambote na bandeko nyonso balandaki biso bandeko o nyonso tu basungaka biso poto masolo o yoka ya ona boke bilanda ya ona bochola te melanda ya ona boke boyoka o bénéficier moko ya malunga bandeko na ngai lelo soki tokopesa mbote na bandeko topesi mbote na ngunza lukao na Lwanda ngunza mabiana na kata Lwanda na pesi bocho kongolo ba mbote ne bisika zalaka na yoka kaka na pesi pe ba mbote na ona yoka na yoka kaka na pesi pe ba yenge no bisiko zali ya makwisa na kata Canada yoza ya na ngavi na ngai o maki ba mbote no bisika bozali na pesi bino nyonso tu o bola na biso na kisasa abangunza nyonso kisasa en tout cas na pesi bino ba mbote na bino mingi na mama moboti abota ngai na bayana ngai atuka bana Lwanda ebele fumu toto lisusu kuna na ngwana bosani te super ngala ya botale bino nyonso tu atuka na pesi bino bambote ya trop bisika bozali président na biso lisusu bosani te semanga ni dila ye azali moko oza ko soutenir biso na ngamba musique na pesi bambote na pesi ngunza mamo na olobate mayemo wa bisika ezali la reine dondo isiko zali mère kale talaka batela mamo na biso poza na tina mingi talaka ya lobi za mingi ndi matondo mingi mbote na bai baso balanda biso na mokolo bale na bosana kiso na pesi na bébé na mbote te sala bien te bébé nzala panda kabwe o ba continuer ko sepela koyala bango na mokila moseke puis ba yaki déjà kitoko na bango so na pe bango ba mbote te ezala yengi te na pesi bango ba mbote bébé nzala panda kabwe na mama na bango mama Bintu ba mbota malamu epa na bango matondo. Merci beaucoup, c'est la fin de cette émission. Là, je vais dire un grand merci à président Bojo Kongolo. Président Bojo Kongolo depuis Canada. Na pesi Bambote Belé, na pesi Pembote na famille Maladika, na pesi Mbote na Emerald Mosongolo, Emerald Me Songolo, na pesi Pembote, na pesi Pembote lisusu na Edi Kampu Kadima. Ya kati. Donc na pesi Mbote na bandeko nyonso o basu les leaks ya kolanda biso na bokebi nyonso. Habituez-vous. Abonnez-vous à l'émission Oyo Bozala de Cité. Bye. Mboka Oyo Etika bako kona biso Tobatila ya po bande